Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas. Fali soki aza international. Pourquoi aza ko s'attaquer na munda makambu ya feri? Pourquoi soki Fali boza ko baza international bino balobeli ya Fali? Olie bolobela makambu international na ye boza ko kipe mingi makambu ya local. C'est que Fali aza pe local. Nangina lobela mingi makambu oyo ya France 24. Naibi ke batu ebele bazo zelangana sale misio pona makambuana. Weekend oyo mobimba nazalaki kosala renovasyo anda kunangana. Zo bongisa ba kizini ba epui nini libanda plas na ubanda kuchia biloko o nazana ngopo sate. Nazo sala mwa eloko moko bo libanda. Neti mwa ndaku ya muke. Uboko mwa na kulakse mino na bilili soki na silisi ndenge nazalaki kunenge na lekisa ki weekend nanga. Alo waniza sije mususu. Fali ipupa na France 24. Soit disant maman, oh, journaliste, wana bana basi, ba corrompi, nan, un français mobimba, baza ba corrompi, boe bi ango na mondia lelo. France, ba français yo so bazo benga na bango na Afrique. C'est so de menteur. Botali journal, oh, nini émission France 24, oh, yo baza ko lo ba Fali, soki boe na boe na boe. Journaliste wana eske azana non journaliste, asala ki investigation na Congo, po aye ba ke naninde, aza ko mema musique ya Congo, likolo nani muto akomi lelo ap. Eske Fali aza na trampe bale ba legende na musique ya Congo. Legende, soki toza ko lobe la Fali, kofio lo midi aza legende. Tozo loba, tozo ta la repertoire na musique, makamboni na tiki na musique, aza neti hero. Eza ba to loko la tomona baba Maradona. Faswa combo ya Congo façon memaki ya libanda a memi pe football na bango a pesi bango ba trophée aneni ba coupe du monde Congo nini Argentine na ye ba komi kolobela ngona ndenge ya kosakana te juste po na ye yango ba pesi combo ya légende ba pesi pe héros sika Fali na musique ya Congo nini ndia sali mwana mwasi ya France française au journaliste wana ayebi histoire ya musique ya Congo te azapo ndenge ba français ba yak baza ko bebisa bamboka na biso baza ko bebisa politique na biso mama oyo batindie aya ko bebisa biso aya ko bebisa la biso pe culture histoire ya culture na biso ayebi yango te mais yem toza ko relater on dirait ayebi makambo ya Fali batu oyo baza ko revaloriser musique oyo toza ko benga rumba na Congo mutu amemi yango libanda mingi est-ce que soki baza ko lobela batu lokola ba king keser emenea boki kolobela mtu lokola Fali na ndenge ya kozala ya koloba mtu amemi muziki ya Congo azako ni apesi yango kuleri mususu akomisa ko mwa ki international est-ce que tokolobela vraiment kombo ya Fali meme batu baza koloba ye batu balobela ka Fali bango moko bazoloba awa journaliste oyo abeta atutaki libanga abeta ki poto akota ki mabe apesa ki histoire ya lokuta. Bino moko ne boyebi ke Fali c'est un homme oyo alingaka lokumu azalaka ne lokola mobutu lokuta nyoso ilingi ifoka kaye verite na lokuta ayebi kosangisa mutu aza mayele te akoyeba te nini ya vrai nini ya mabe bakozwa nyoso ya bien Fali je suis sûr nakoki komikosa eza analyse nanga je peux me tromper dans les analyses naza si soki botali bie basololaki boso botali histoire nenge baza kosala basololaki mwana mwasi wana ayebaki eloko nini akotuna eloko nini akoloba mpona Fali et puis atali tamusu bafani ya Fali nyingi biloko balobaka ayekobakisa ngo donc mutu oyo ayebi histoire ya musique ya Congo kamwa documentaire eleki na France 24 eza nango eloko moko boye kaka ya kosalela Fali pupa publicité pona stade na soki ba yu arena mais eza eloko ya publicité mais eza eloko ya ki o etali makambwa génération ya musique ya rumba congolaise ete wana eza penda deux choses différentes basali eloko wana pona ko exciter population o efani na France pona ko lakisa Fali azagra akoya ko beta na babiloko na bango wana mais na ndenge ya musique na biso ya Congo ya rumba babeta ki mabe eza biloko moko boya bisala salakaka. So to lobi toza ko lobela bato oyo baza ko mema musique ba memi makambo ya roi ya rumba pole lo eyeba na mokili mobimba est nzembo nini ya Fali oyo libanda bayebi ke balo ke reference ke rumba oyo esali reference ba rumba nyoso toyebi na Congo ya esanite ezalakate ba nzembo oyo toyebi ke ba nzembo oyo ba linye ya ba vieux tabouler ba linye ya ba vieux na biso pepe ndombe ba vieux nyoso basala ba lutumba simaro ba pepe kale na yebite soto za na nzembo ya sanite ezati
Exacte. Mais ce que nous avons dit, c'est pire et sanité. Nous avons le cola un coup, nous avons le cola service, ainsi de sorte. Ce sont des choses où nous ne jamais koyemba devant les parents. C'est pour cela que nous, selon nous, je peux me tromper encore, mais selon le point de vue, je ne pense pas qu'il fallait azana nzembo oyo ekosala balo ba kaza hero hero za muto abundi si abundi abundi a gagner au nom ya eloko boy a gagner atiki kutu honneur na ye pona kaka eloko moko esalema me fallait asali eloko wana te po babenga azala nanu légende soto bani ko lobela gile déjà net kofi olomide to tie les jeunes let papa pa wemba batabule ba vie wana o baza ko benga bango ba légende ba monument ya musique ya Congo. Ce total répertoire na bango. Botali répertoire ya Fally Ipupa. Est-ce que baza na ba répertoire nenge moko? Nzembo ya tabule toki ko yep lo ba atanati ka nzembo moko tete. To tia nzembo loko la maze. Ba nzembo wana na poto ezala na Londres, na Canada, États-Unis. Ezana ba club ba place ba beta ka ba nzembo wana. Dit les lo banzembo na bango nga na yoka maze na Canada na nini na 7-11 et sika mundele kaka na mundele ne bazo sala noire pe za la kite na kika kokolia e na kutu na deuxième fois na moni yango na nini na yoki yango na nini Nando's place moko bateka ka ba nini ba grier ya soso eza restaurant za ka pona soso ya kotumba. Banayoki bazo beta nzemba eleke la kinga na zoku ba video ba wale chef sel ba 3 à 4 ans. Mais musique a fali ti le longa na tikala koyoka ngutu te na ba fete kute ba Nigeria koyoka yango te. Ni fete ba Nigeria ba beta ka musique ino subi ba nzembo na wana. Fete ba Nigeria ba beta ba nzembo lokola ba papa mo ba nzembo ya shosho wana. Fali azana nzembo te oye ko liyembi sabato. Tso to yoka ka historia vie na biso tabule a beta ba Olympia soki 7 jours à l'enflé parce que azaki na banzembo oyo atasuka yemi na munoko na biso ya Congo mais elle ba traduire lyrics na e na munoko na bango ya France ezala ya ba Allemand ya banani baza kozwa message nzembo za na message moko important na communauté yoka nzembo lokola tete yoka nzembo lokola maze. Otiki batu wana, ozongi na banzembo ya batu ya kala, lokola palaple ba likuta. Pesa nga yeta likuta ya pamba, na longola, na stomba, banzembo wana. Nzembo wana eza na esanitete. Soki bo shani, bo che banzembo wana, bo transforme ngo na ba lyrics, eza la na franse na mnogo msusu. Wala ndembo kwe ba grandere batu basala miziki kala. Mekilelo bino kaka soki mtu ayembi miziki soki mtu asali sali batu ba invite mtu lelo kotoyo lobi kuna akomi hero miziki oya ba invitation eza miziki te oyo baza kotika neti bilembo neti na bilembo na via batu Kofi asali miziki oyo ti lelo banzembo na ya kala ezokanga batu ti lelo ezolanda batu ti lelo miziki ya fali ya Kofi Olomide ya kikala ezati na kilelo. Mais musique nini a fali oyo bokolo bake nzembo na ye oyo il faut ka etikali na mitu ya batu donc a komi hero a komi legend nzembo ezate botika ba vantiro ya ko komi saka fali place ya zate ngana na kugi na botika la jamais ko bake fali aza mauvais fali aza bon aza artiste congolais azo sala musique na ye bien mais esika boza ko matisa ye c'est là moi je ne vois même pas l'importance ko matisa kuna. Puisque ce que vous commissiez les gens, ce que vous commissiez à un niveau, vous avez confié à l'homme. Vous avez un répertoire à Kofi, vous avez un répertoire à Fally Ipupa. Pour la vie, vous avez les musiques les plus vues dans YouTube, la visibilité, la vie, ce qui est un Kofi, c'est un taille à YouTube. Ce qui est un Kofi, c'est un taille à la taille à la taille à la taille à la taille. Nde bangosika tokolobashu soute parce que ba nombre d'albums a Kofi ba nombre de yabanzembo Kofi fallait za kutu na moitié na ngote soto bani kolobela ba nombre de vie bomoni ba biloko oyo fallait za kosale ezoko misa fali danger ezaka ba biloko ba YouTube ba Facebook ba Instagram mais na ndenge ya musique boy soki fallait za vraiment légende soko bomoni kaza légende. Bosa la nan, bo ti anze album bo ebi ki onde album ya danse ya Fally Ipupa.
bon comparer on a album parce que bon tiens les gens Koffi ba benga ke les gens bon tiens pensez album kaka moko bozwa ya Koffi Olomide bon tiens aussi kabo comparer ba nzembo bon comparer ba texte bon comparer yemeli bon comparer ba instrumentation bon comparer chorale wana ndebo ko ba soki nanyaza nani nanyaza nani nanyaza légende nanyaza parvenir avec les gens au bozwa ko forcer vous bozwa ko forcer fali ko koma place ya zate. Mais biso ba congolais neza ko bebisa makambo ya Fally. Bozolinga ko forcer batu, balinga Fally même si aza bonté. Fally aza musicien aza ko performer bien, mais aza na niveau que les gens étaient. Wana de point de vue nanga. Oh, soki on s'abonner te italio. Mais na posa bo s'abonner, bo partager, bo commenter. À la prochaine toujours, toujours Gilmas bye.